Nionso oyo balelaki na biso ensemble, ngai moko pe naye kosungama na nzela na liloba oyo nalingi koteya na pokwa na lelo to na tongo ya lelo bisika bozali. Vraiment towuti ko passer na ba moment moko oyo ezalaki difficile pona biso pe pona ba ndeko nionso oyo balingi biso. Towutaki ko perdre moko ya biso penza tolingaki mingi pe alingaki biso mingi. Alors tozokisamaki, mitema etutisamaki, tolelaki, tozangaki ba appetit, vraiment tozalaki na kimia te. Mais na nionso wana Nzambe na lola aye ko consoler mitema na biso pe yango nalingi pe na tour na ngai na consoler ba ndeko nionso oyo balelaki na biso. Yango lelo naye na thème oyo na na intitule yango Dieu le medecin de l'ame. Lelo nalingi natalisa bandeko ke Nzambe azali monganga ya ame. Ame na biso ezokisamaki, ame na biso etutamaki, vraiment tozalaki inconsolable, tozalaki vraiment na pasi na motema. Mais nalingi kotalisa bandeko nionso ke na nionso wana tozongela kaka Nzambe oyo ya biso ya lola, ye nde apansaka mitema. Bible eyebisi biso ke Nzambe azali munganga ya mitema oyo ezoki pota. Oui, towuti kolela, towuti ko ko vraiment kotungisama, mais lelo nayeli yo liloba oyo pona kotalisa yo ke Nzambe azali Nzambe oyo a reparaka le coeur brise. Soki okeyi na Psaume 147 verset 3 otanga kuna Bible eyebisi biso ke Nzambe azali le reparateur ya ba coeurs brises. Azali Nzambe oyo aza ko soigner ba pota ya mitema na biso. Vraiment towuti ko perdre ndeko, towuti kolela, towuti koyoka ba soucis, mais lelo nalingi nayebisa yo ke Nzambe na biso atiki biso te, Nzambe na biso aza toujours aza toujours ensemble na biso pe azali ko penser ba pota ya mitema na biso. Bible eyebisi biso il ya un temps pour tout. Il ya un temps pour pleurer, il ya un temps pour rire. Alleluia. Alors biso towuti kolela, mais eza mawa mingi koyeba ke na tango biso tozalaki na tango biso tozalaki kolela, eza na bato mosusu bazalaki kosala ba fete. Na tango biso tozalaki na mawa na mitema, ezalaki na bato mosusu bazalaki kosepela. Mais laissez-moi vous dire aujourd'hui que Bible eyebisi biso tosepela na liwa ya, ya bayini na biso te. Bible eyebisi biso lisusu ke Pleurez avec ceux qui pleurent et rejouissez-vous avec ceux qui se rejouissent. Donc, naye kosambela mingi to ko reconforter ba ndeko nionso oyo balelaki na biso ensemble, oyo batosaki liloba na Nzambe, balobaki ke pleurez avec ceux qui pleurent. Mais eza mawa mingi koyeba ke na tango biso tozali kolela, ezalaki na bato mosusu bazalaki kosala ba fete, bato mosusu bazalaki kosepela, bato mosusu bamonaki yango occasion ya kofinga, bato mosusu bamonaki yango occasion ya kocalmonier, bato mosusu bamonaki yango occasion ya koloba oyo nyonso bango bakanisaka na mitema na bango contre mowei to contre bato oyo babungisi. Mais nazosenga ke mawa na Nzambe ezala likolo na mabota, mawa na Nzambe ezala likolo ya mabota nyonso oyo esalaki feti na ntango biso tozalaki kolela. Hallelujah. Nalingi natalisa biso eloko moko awa na kati na Bible. Soki totangi na Bible na 2 Samuel 18, nakokende vraiment molai te, nakozwa juste verset oyo eza essentiel mpo na biso na 2 Samuel 18 na verset 33 ou bien soki olingi mpo na bonne comprehension oza na temps otangi yango yo moko na ebandeli, mais ngai nazozwa plus partie oyo ezali interesse mpo na biso par rapport ya likambo oyo nazoteya sikoyo. Na, na, na 2 Samuel 18 bayebisi biso ke David azalaki na mwana na ye nkombo na ye Absalom. Absalom biso toyebi ke azalaki mwana ya David, mais na moment moko boye akomaki monguna ya David, akomaki ennemi, ennemi ya David papa na ye, akomaki koluka kokweisa papa na ye, akomaki koluka koboma papa na ye, asangisaki bato mpona koluka koboma papa na ye, papa na ye voire meme akimaki mboka mpo na mwana na ye Absalom. Donc quelque part toyei ko comprendre que Absalom azalaki ennemi ya David, azalaki mpenza ennemi ya David, asouhaitaki mabe mpo na papa na ye, azalaki toujours koloba mabe mpo na papa na ye, asangisaki bato mpo na koloba mabe ya papa na ye, nyonso wana kaka mpo na koluka kokweisa papa na ye. Mais Bible eyebisi biso na 2 Samuel 18 que Absalom ekomaki na moment moko ntango akendaki na front akufaki. Ntango akufaki, baye koyebisa David ke Absalom akufi. Alors, bato oyo bayaki koyebisa David sango ya Absalom akufi, bakanisaki ke David akosepela, bakanisaki ke David akosala fete, parce que mutu nyonso ayebaki ke Absalom azalaki fils rebelle, azalaki impoli, voire meme a, a, Nde nautaki koloba ke akomaki koluka meme papa na ye akufa. Mais ekamwisaki batu ke tango baye koyebisa David ke Absalom akufi, bango bakanisaki ke David akosepela, akomela ba champagne, ah monguna na nga akufi, mwana oyo abandaki koluka nga nakufa, ye akufi, moto ya liboso oyo alukaki ko renverser ngai ye wana akufi. Bakanisaki David akobeta maboko, bakanisaki David akosepela, akosepela. Mais Bakamwaki komona ke ntango bayebisi David Absalom akufi, bayebisi biso ke David akotaki na ndako mpe abandaki kolela. Abandaki kolela, alobi, Nzambe, osali boye mpo na nini? Il fallait kutu ozwa na yo ta ngai na place ya Absalom. David alelaki, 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 alelaki parce que ayokaki souci na motema. Alelaki, alobi, mwana na ngai, ata azalaki monguna na ngai, mais akokaki kokufa boye te. Mpo na nini akufi? Bayebisi biso David alelaki. Alelaki. Bible eyebisi biso ke David alelaki. Akotaki na chambre na ye mpe abandaki kolela. Bato bakamwe, balobi, Oh, David, au lieu osepela, monguna na yo akufi, moto oyo afingaka yo akufi, moto oyo atiolaka yo akufi, moto oyo asepelaka na, na bokonzi na yo te akufi, yo ozolela. David ese bango botika ngai nalela mwana na ngai. Bato basoda ba, ba ya David baye mpe kosilika contre David, balobi seke yo olingaka biso te, seke yo osepelaki na mwana na yo. Sikoyo soki mwana na yo wana ye nde aya, aya koboma biso nyonso awa, olingaki kosuka nini? Olie osepela ke akufi na place na yo, yo ozolela. Haleluya! Bandeko na ngai, ntango natangaki liteya oyo nabi wi, Nzambe aza bien. Bible yango moko eyebisi biso ke Nzambe asepelaka na liwa ya bato ya mabe te. Nzambe asepelaka na liwa ya basumuki te. Mais ezokamwisa ngai na mwa lelo ke bato bazosepela mpo na liwa ya banguna na bango. Moto oyo azalaka monguna na bino, moto oyo azalaka ennemi na bino par exemple, moto oyo boswanaka na ye, bofinganaka, parce que bofinganaka bino nyonso, boswanaka bino nyonso, comment bokoki kosepela na liwa na ye? Est-ce que ye asengaki akufa? Sort oyo ye azwi ekoki mpe kozala ya moto mosusu. Bible esi biso Tosepela na liwa ya banguna na biso te. Hallelujah. Mais lelo mokili eza pasi. Bato bazosepela na liwa moto balobi eh, akufi te, azwi, asuki. Nani azwi? Moto moko azwaka na liwa aza te. Baminganga basala bakisi mpo na kobikisa ba maladi, mais bakisi ya liwa basala yango te. Wana ezali secret ya Nzambe. Moto moko te asepelaka kufa. Moto moko te asepelaka liwa ekomela ye. Mais eza mawa mingi pona biso ba ndeko lelo soki mutu akufi tokomi kobeta maboko, tokomi kosepela pourquoi parce que azalaki ennemi, pourquoi parce que azalaki kofinga biso, pourquoi parce que tozalaki kosala nini b'echange de parole. Hoo Nzambe ayoka mawa. Nzambe ayoka mawa pona batu nionso oyo ba tiolaki tango biso tozalaki kolela. Mais Nzambe na lola akanisela batu nionso oyo bayokaki mawa elongo na biso. Lelo liwa ekomi sujet ya, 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 ya koswana. Lelo liwa ekomi sujet ya mutu nionso aloba likambo. Ata oyo ayebi te, ata oyo amona te, na bato oyo toyeba te, ni de loin ni de près, bazui occasion pona kofinga bato baza kolela. Mais bible eyebisi biso awa pleurer avec ceux qui pleurent parce que oyo akufi ayebaki pe te akokufa, ayebaki pe lobi na ye te, azalaki kosepela, azalaki pe kofinga, azalaki pe koswana ndenge yo ozofinga lelo, ndenge yo ozoswana lelo, mais ayebaki te liwa ezalaki na porte ya ndaku na ye. Tobanga Nzambe. Yango wana ngai naye ko consoler mitema naza na liloba Nzambe parce que bayebisi biso awa David alelaki alelaki tellement abi mwana na ngai akufi mais mwana wana na bible toyebi ke azalaki monguna ya David. David akokaki kosepela ke monguna na ye akufi? David akokaki kosepela ke moto azali kotiela ye bakala akufi? Mais bible eyebisi biso alelaki. Sima na ye kolela, basoda ba, ba, basoda na ye na bato na ye, ekipe na ye, balobi na David, Omoni te ke ndenge ozolela boye, ozosala mabe? Sikoyo bato nyonso bakendaki na bitumba mpo na koluka yo o, o, obika, bakomona ke yo olingaka bango te, olingaka kaka monguna na yo. Seke yo olingaka no kaka bato basalaka yo mabe. Bible eyebisa biso ke David azwaki kimia. Molimo Santu ayaki kopanse motema ya David mpe atelemaki, akendaki liboso esika bato bayaki kotala ye mpe asololaki na bango. Mpo na koloba ke biso bato oyo tozokisamaki pota, biso bato oyo tolelaki, Molimo Santu aye lelo na ba porte ya ba ndako na biso mpo na kopesa biso kimia. Molimo Santu aye mpo apanse ba pota ya mitema na biso. Moto akoki kopanse ba pota ya mitema ya moto ezoki ezali kaka Nzambe. Kaka Nzambe. Liloba na Nzambe nde yango nde ezali consolation mpo na biso. Biso bato tolelaki, biso bato toyoki mpasi. Naza kosambela na pokwa lelo ke Nzambe a toucher mitema, Nzambe a apaiser mitema parce que il ya un temps pour tout. Oui, temps touti kolela, toleli, temps esili. Sikoyo ekomi ntango oyo ke mutu na mutu, Molimo Santu oyo asimba, asimba motema ya mutu moko moko. Molimo Santu asimba yo, yo oyo olelaki, yo oyo oyokaki pasi elongo na biso. Molimo Santu asunga yo, atelemisa yo, telema place ozali. Yo oyo ozalaki na mawa, zwa esengo, parce que le deuil est fini. Alléluia. Nzambe aye koconsoler mitema na biso. Nzambe aye kopanser bapota mitema na biso, parce que ye kaka nde moto akoki kopanser bapota mitema na biso. Bato baza na mpona kotyola, bato baza na kaka mpona koseka, bato baza na kaka mpona kofinga, mais bazoyeba te lobi eza ya Nzambe, avenir eza ya Nzambe. Bible esi biso ke l'homme récoltera ce qu'il aura semé. Alléluia. Moto akobuka kaka oyo ye akolona. Oyo moto azolona lelo, yango akobuka lobi. Yo oyo osepeli olona malamu, okobuka bolamu. Yo oyo osepeli olona mabe, yo oyo osepeli olona kofinga, yo oyo osepeli kolona kotyola, yo oyo osepeli olona kofinga bato, koseka bato ntango bazali kolela, yo mpo kobuka oyo ya yo. Mais bato oyo baza kosepela kolona bolamu, Nzambe ya lola akozongisela bango bolamu. Vraiment, Nzambe apambola biso, apambola mutu nyonso oyo ayoki liteya oyo. Nzambe apambola mutu nyonso oyo vraiment azalaki brisé, oyo nyonso alelaki na biso elongo, oyo nyonso ayokaki mpasi na motema elongo na biso. Nzambe aconsoler motema na ye. Ezali facile te, mais na Yesu ezali facile. Vraiment, kolela na biso, Nzambe aye kopangisa biso mai na miso. Même Bible ebisi biso, même Jésus Christ alelaki. Oui, esengeli tolela etanke bato. Bato bakoloba bango mpe bazolela, bango bale. Oui, moto nyonso ya mokili oyo abengami alela. Eza na temps oyo moto nyonso abengami alela, eza na temps oyo moto nyonso abengami mpo aseka. Même Jésus Christ oyo azali mokonzi, ye mpe alelaki liboso ya tombe ya Lazare. Lokola azalaki na nature humaine, Bible esi biso ke Jésus Christ pleura, alelaki mpona komona motu oyo bazalaka na ye, Lazare, komona motu oyo bazali kotambola na ye, komona motu oyo bazali kovanda na ye akufaki. Bien ke azalaki mwana Nzambe, bien ke azalaki Nzambe, mais Bible esi biso ke Jésus Christ pleura. Donc ezali mabe te soki biso toleli. Biso tozolela, ye osepeli, eza yango mabe te, parce que Yesu Masiya mpe alelaki, moko ya ye mpe akufaka. Halleluya. Lokola biso tobengamaki mpona kolela, bato mosusu babengamaki mpona koseka. Nzambe apambola, Nzambe apambola. Nzambe na lola vraiment azwa lokumu na nyonso oyo ewuti koleka. Vraiment, Nzambe aconsoler mitema. Nzambe oyo azali le médecin de l'âme, Nzambe oyo asoignaka bapota mitema. Eza na kisi moko te oyo ekoki kosoigner bapota mitema. Oui, munganga basali, bachercheur bazoluka bakisi ti lelo, baza kobikisa bamaladi ya ndenge na ndenge, mais maladi oyo ya pasi ya motema, moto abikisa yango kaka ezali Saint Esprit. Yango nazosenga te Molimo Santu na Nzambe, Molimo Santu oyo aconsolaka mitema, oyo apansaka bapota mitema, apanse bapota mitema na biso, apanse na moment oyo biso toleli. Eza mpe na bato mosusu mpe bazali kolela, Nzambe mpe aconsoler mitema na bango. Oyo nyonso azolela, oyo nyonso abungisaki être cher, oyo nyonso abungisaki moninga, oyo nyonso abungisaki mwasi to mobali to mwana, Nzambe na lola aconsoler motema, ye oyo azali le médecin de l'âme. Vraiment, Nzambe apambola motu nyonso ayoki liteya oyo. Vraiment, temps oyo toutaki kolekisa nango, tolelaki, toyokaki bapasi, tozangaki bapeti, mais Nzambe na lola, na bolingo na ye mpe na mawa na ye, apanse bapota mitema na biso. Yo oyo ozokaki pota mpe elongo na biso, yo oyo olelaki, tika ete Nzambe apambola yo, apambola yo. Nzambe aréconforter yo, Nzambe apesa yo makasi. Telema, zongela mosala. Vraiment, continue kokumisa Nzambe. Bible esi biso eloko moko ekabola biso na bolingo ya Nzambe te. Ezala liwa, ezala bapasi, eloko moko ekoki kokabola biso na bolingo ya Nzambe te. Yango ngai mpe nazwaki mwa temps moke mpona kolela oyo ya biso moko atikaki biso. Vraiment, tozalaki vraiment brisé, motema etukisamaki pota, mais Nzambe aye kopesa susu makasi, aye kotelemisa mpona koloba ke ya un temps pour tout. Yango wana lelo nazongi liboso na bino mpona koteya bino sango oyo mpe mpona kosunga mpe bandeko nyonso oyo bazoki pota, oyo baza na baproblème, oyo bazali vraiment inconsolable. Mais liloba Nzambe na pokwa lelo to na ntongo, nayebi te place bino bozali, soki eza heure nini, vraiment econsoler mitema ya bato nyonso. Na nkombo na Yesu Masiya nabondeli mpe nalobi amen.